Bandeko balandi, merci mingi. Et c'est reparti, voilà, tozo continuer bongo, troisième partie. Voilà, tozo continuer histoire na biso. Somo bandeko tala na nzela okomona squelette ezotambola. Eza mokuwa oyo eyaki na liwa na kati ya mboka. Esili te bandeko. Esika batindi bana mibali, batindi bilombe. Balatisaki bango mpe nguya tomoni, kasi nzoka nyonso wana ekoki kaka te. Bana mboka bazo continuer kokufa. Mokuwa eza koboma. Omoni squelette eza mokolo ya suka. Okobika te, suka nango okufi. Ekosuka wapi bandeko? Na kati ya Glive, merci mingi. Napesi na Mr. Obed Blumweder. Merci. Awa mosala kitoko ya Wabino sans défaut, sans tache, zéro faute ni correction. Didier Parfait na bandimbola. Filme na biso The Skeleton. Mokuwa ya liwa. Tokei wana tobandi troisième partie. Esika tomonaki batindaki bango na kati na conquête, bango bana mibali oyo esengelaki bakoma esika wapi masolo yango ebandi oyo mokuwa eza kobima. Squelette yango abimaka wapi? Ah, tala oyo, tala sala mbangu. Oyoki kaka posa, posa ya nzongo inene na lere oyo, alors que bitumba eza liboso. Monguna nanu amonani te. Voilà, balobi bango baza ba vaillant héros, bakowa mpo na mboka. Na bandaki kozela makambo yango boye te eh? Tala, tozaka na nzela molai ya kokende. Ah oui. Na kati ya zamba, tala mwana mwasi akobanga. Ah, amoni liwa. Ubo, eh, oyo nini? Oh, Yesu sa nini awa? Eh, molimo mabe e attaquer village. Pe na tango oyo ebomi presque bato nyonso. Kutu nga na, na parvenir na kima. Oza sérieuse? Oui oui. Omoni mama na nga? Te. Hey. Bon ça va. Hey, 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 nzongo inene pe posa nzongo inene. Kasi yaka nanu, yaka nanu eh. Tango azopusana nzoka molimo yango oyo l'esprit en question oyo eza squelette akoti na kati na ye. Nzoka bandeko makambo yango ebandela misusu. Molimo oyo nzoka ekotelaki mwana mwasi. Elongwe na mwana mwasi ekoti na mwana mobali. Reaction bandeko ekozala somo. E akati na posa ya nzongo inene po yango ayelaki na kati ya zamba kotoyo. Tolanda. Lokola bango bayebani baza esika moko bayebi ye pe ebwe. Oh, avanti nini ozosala wana ko? Tala, oza permis te na, na, kaka monoko na yo. Koloba te balobaki koloba te. Eh, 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 eh. Nalobi tika fantire wana tika koloba. Nani sikoyo akanisi na osala je yo? Kosala je te. Coup de feu. Eh, eh, bazwaki oyo baje. Ekomi ya liwa. Baje te. O moto bapesaki punition balobi etumbu na yo kofongola monoko te oloba. Tango alobi liwa moto moko atikali. Ah ah. Na comprendre eza squelette akoti kati na ye nde azoloba. Eh, ah, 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 ah. Ezoya kaka grave. Awa mama oyo nguya ebele. Oh, c'est vrai bato oyo sengeli baluka solution nde tozoluka. Oh, mama alobi makila. Amoni makila. Makila oyo banani batangisi. Amoni oyo ezosalema. Voilà ba révélation. Azalaki na ye na ndako, mais azomona makambo oyo sûrement bato bayebi te. Oh, makila partout partout. Oh, bazambe ya mabele oyo. Yango makambo ekosila mokolo nini? Tango nini? Eh, koko eh? Oh, mwana na ngai. Ngai nakebisaki yo, nalobaki kotika ndako pamba te sans permission na ngai, parce que mbeba eza na kati ya mboka, eza sécurité te libanda kuna. Eh, ya solo na mama, bato bazokufa. Oh, aye na sango, yo kende na kati, mwana na ngai, kende na kati mpo banzambe bakobunda na ntango na bango oyo baponi. Yango kondima bana mboka oyo bakoyebaka Yesu mokolo nini, mpo bango bayebi kaka banzambe ya mabele, alors ke banzambe ya mabele basukisi mpe te banguya nyonso mokili na mokuwa pamba ekomoboma bango. Eh, epaka moko auti kokufa. Voilà ba héros bilombe mibali bayebi te nani yango wana akotisi mbulungani. Ndenge nini moninga oyo biso toyebi akomi koboma biso? Eza nzoka mokuwa, molimo ya mokuwa. Azalaki wana aza koya. E bakomobanga ye, bakimi mpe babatami. Azoluka susu aboma. Tant que squelette akozalaka kaka, mokuwa oyo ekoteli susu moto, seke fo boboma na ye na mokuwa kati na ye, nsima bolongi. Ah. Donc moto na moto na nzela na ye ekoluka babosana mission bayeli mpo yango te bayeliaki awa kobatamaka baninga. Oh, wapi ye? Tala, tala moto okende nzela oyo. Voilà nzela eza polele, alors que molimo oyo ezomema liwa eza nde mokuwa na kati ya moto akomi kosala encore ye mpe faible na basi. Ntango kaka mipesi na basantima, mokuwa akoti, squelette akoti, ye yo bazwi ye na nsima, saisi par derrière. Baninga baye, ah, défense, mokuwa ebimi, suspense. Nzoka nde mokuwa aza na nguya oyo bango bazangi. Disparu e bandeko, somo akota na kati, ake kopema, nzoka mokuwa na nsima, mokuwa eza kozela squelette vivant. Squelette oyo aza na ngambo, azozela bandeko kozwa kaka ebotu. Nayebi azoya, aye, aye, mbata mokolo, mbata mokuwa, liwa mbata nebikisaka te. Bamisusu bauti wapi? Bauti na banzela mosusu, destination eyebani te. Eh, ayoki, ayoki, ayoki mokuwa eye likolo, ewuti likolo. Ah, ntango azokita nakoniata, c'est la mort. Eh, do makambo lelo te. Me bandeko, mobikisi akowuta wapi oyo akoyela biso makasi mpe nguya koniata, koboma mokuwa oyo? Mokonzi alobi te, esili te. Balobi banganga makasi oyo bayebi makambo ya molimo baya. Voilà, bakendaki ti babengi nganga Igwe. Yo obengisaki ngai mpe ngai lelo na ye. Nsima ya mokolo ya lelo, Igwe, baproblème na bino nyonso esili. Bino nyonso bokobanga mpe mokuwa moko te to squelette na mboka oyo. Elobi ngai awa, nalobi ekozala bongo. Eh, oyebi oyo balekasi baloba balonga. Mokonzi alobi solution yango oyo. Ah, bandeko bakomi kobanga liwa na nzela, parce que nzela zamba, nzela bilanga eza nzela oyo squelette azoboma. Palais royal mobimba bayebi ke mboka eza na kimia te. Elikya mpe kondima bapesi na nganga. Oh, efale naya na ndenge na ngai, kasi obengisi ngai. Ntina ye boye naza na soni te naya kopesa bino eyano. Igwe, igwe, ekozala bongo. Oyo esalemi lelo, oyo bomoni lelo esili. Awa ekomi ka bindima ndima, oyo akosala, oyo akoloba, bino bondima, po deja liwa ekomi na porte ya ndako. Igwe, bango nyonso balobi, ah, nganga yo kaka, biso nyonso nsima na yo. Oyo nasali eza demonstration, elingi kaka koloba ke ndenge bomoni bambuma elimwe, elingi kaka koloba ke makambo esili. Nsima ya mokolo ya lelo, bangambo na mboka esili. Awa boyoka kimia, eza nde ntango ngai nakomi awa. Ah, elobi yo ah. Ah, ah, nganga, biso toyoki yo. Ezala bongo, ezala bongo. Eke, orie, afọ, nkwọ, ka njia ka mbịa. Toyoka mpe sango malamu, mpo bayaki kaka boye liboso eh, na ndenge babunga toyebi. Ah. Bakomi komituna, ah, oyo eza banguya igwe mbalo namoni tozala na kimia, mpo oyo eza makambo moko ya somo. Bandeko, tozela, topesa ntango, mpo ntango akosala boye mpe tomoni lisusu bato bakufi lisusu, ah, tokobude ye, tokoignore banguya na ye. Ah, nganga, yo, yoka makelele mekeba, tolingi nde misala ezala ebele, maloba te. Tia nde misala liboso tomona tobika. Voilà mboka oyo tozomona na filme na biso, esika nyonso batiaki elikya esimbi te. Balobi ngango oyo tondima yo. Azaki wana azoloba ebele, eh? Mbala moko atangi, atangi fara fara. Hey, liwa ezokipe te na yo moko nganga mokuwa squelette vivant aye amoni nganga abomi bato mpe batiaki elikya bazela seke mokonzi asalaki erreur alukaki nganga oyo mpo asukisa mokuwa mokuwa na nzela asukisi ye. Hey, mbanu bana mboka bakoleka me lisolongo ekomi kaka moko. Soki moto akufi boye na nzela, seke mokuwa elekaki awa, seke squelette vivant elekaki awa. Lokola ngango oyo akufi, bandeko, esili nango, batosaka mokuwa. Le prince du royaume ye wana ntango abimi aye mpe na masolo mosusu. Mokolo ela ebandi landa. Eske okozwela nga ata mwa eloko nalia? Nayoki nzala. Voilà, mokonzi alobi exécution. Eh, kake oyo ewuti likolo, keba. Eh, oyo banzamba mabele te par hasard. Na ntango wana moto asengi bilei, mbala moko moto ebaluki mbanu. Eh, atelemi kaka eh? Eh, atelemi. Me bandeko, makambo ezobangisa ngai, seke banzamba mabele yango mpe balingi na bango kosala te, uswati nguya ezangi bango. Ebongo bana mboka nani akobatela? Mbote na yo, mon prince. Eh, bino mibale boyawa. Baya eh. E bazotuna bazotuna ne yo kende eh, boye boye mon prince. Nini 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 etikali mon prince? Est-ce que eza na likambo nakosala mpo na yo? Ah ah, yakawa. Eh, mon prince akomi na bi eh, akomi wapi? Esengeli ozala na esengo ke prince ya mboka oyo eh, azosenga yo sikoyo. Omoni eh, na ntango nyonso namonaka yo ah ah, oyebi eh, nzoto mobimba ya kitoko boye etelemisaka ngai bopikiliko bokundu ba nzoto. Mon prince, eh te, mon prince, botika, botika, tika, tika, mon prince, ezalaka te. Le prince du royaume nzoka molimo ekotelaki ye bandeko, molimo ekobo. La reine abimi, ba servante baye, ba garde baye, ba camp, ba comprendre te. Boni boye ko, eh? Mokonzi aye. Oyo likambo nini? Arinze. Oyo likambo nini awa? Likambo te? Nalobi likambo eza te. Nde nini mwana mwasi azoganga boye? Eh? Yo nde moto tozomona awa. Olobi problème eza te. Ndenge olingi oviole servante oyo. Problème eza te. Likambo te papa. Olingi oloba likambo te ndenge nini? Likambo eza te. Pas de problème. Rien du tout. Il n'est rien. Alandi ye lisusu. Mbala alobi ya para para. Ya kobatama te. Molimo oyo bandeko eza na kimia te. Molimo oyo bandeko eza na respect te. Na bato batondi. Me molimo elingi kaka esala oyo elingi osala. Hey! Bokanga ye, bokanga ye. Oyo eza soni. Awa nalobi eh, likambo te. Il n'est rien. Il n'est rien. Oh, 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 oh. Bato nyonso bacomprendre ke oyo eza molimo mosusu oyo. Bazambe. Oh, bino boloba. Botelelanga likambo oyo. Oh, mwana nga mwasi akufi. Mwana mobali yeyo azosala makambo ya soni. Ah. Ah. Donc bato nyonso na mokonzi mpe azolela pasi na pasi. Oh, ma la reine alobi ngako nasali nini? Mbeba na nga nde nini o? Nzoka mwana mobali Prince Arinze liboma ebandi ye. Ah, bandeko. Donc moto akopesa solution amonani kaka te. Ah. Hey, pasi na ngai. Est-ce que allié déjà? Oh mokonzi, allié te, nanu te. Allié pe eloko te nanu te banda wana. Hey! Molimo yango ezolanda kaka ti bakangi singa me molimo ezosala kaka. Hey! Molimo ekobo oyo nayebi te soki euti na mokili nini. Euti lifelo nini molimo oyo. Yango na kati ya libota na ngai liboma toyebi yango te. Oyo liboma oyo ebandi wapi? Banzamba mabele oyo. Ah. Mokonzi, naza na mawa makasi. Tika naza na mawa. Na perdre mwana na nga mwasi akufi. Sikoyo mwana na nga mobali, tala condition na ye ezobebaka kaka ti ezobebaka kaka. Hey! Hey, mobali na ngai. Nakanisi ntango ekoki. En tout cas, tobenga Okosisi le grand nganga oyo akokosala makambo oyo akata yango. Tala toyeba solution oyo ya makambo oyo ekobanda wapi. Nabondeli yo, nabondeli yo mobali na ngai, yokela ngai. Ah, na la reine pa leli. Sikoyo bakokende na nani o? Mokuwa oyo abomi na nganga. Bana mboka bataleli banzamba mabele, banzamba mabele pe bakangi monoko. Sikoyo ezosala ndenge nini yango makambo yango? Ah, la reine ye pe aza na pasi, aza na mawa, auti okufela mwana mwasi. Sikoyo tala mwana mobali azwi liboma. Ah, motema na ye eza na pasi. Hey, oyo likama ndenge nini oyo, quelle tragédie. Oh, nazo souhaiter abonga. Eh, tozaka na eliki abonga pe o. Bango nyonso bazolela mpo na famille royale. Nalobi ah, yango banzamba mabele yango bazalaka o bakufa. Na mokonzi alela eloko eza kaka te. Ah. Living in a land with total regrets. Eh, mwana mwasi kopusana te mpo ye bilenge aza nango molimo moko ezotinda ye bino boza pembeni wana bosambela singa ekatana te mpo molimo yango ekosala. Lisolo landa mobali na ngai sikoyo ozokanisa susu nini ye? Ah, mboka na biso ya Iziane. Ah, mboka mboka esali nini susu ko? Nayebi ke makambo ebele deja sesami na mboka oyo eza mpe somo, kasi esengeli te to perdre espoir. Ah, tala nganga monene kutu tokanaki asala likambo, ye nde akufi. Sikoyo eske okosisi nde bato bazolobela ye nde akokata likambo oyo mpe bapasi esila na mboka? Nazo comprendre yo, kasi koloba boye te, oyebi nanu te o. Ah, naza na mawa parce que nakanisi toya koluka tobenga moto akoyela biso yano te. Mm -mm, banzambe baboya zala na elikya. Voilà bampaka balobi espoir esili. Onou, nalingi yo na Ichie bokende na mboka ya Omongugu. Bino bokende bokutana na, na Okosisi, nganga monene. Nayebi aza nganga malamu oyo ya makasi. Boyebisa ye bangambo na pasi eza likolo ya mboka, pe boyebisa ye ke nalingi namona ye immédiatement. Igwe, bon, tokosala ka ndenge osengi biso. Voilà balobi na mboka awa bato nyonso baza ba incapable. Lokola toyebi te, tokende na bamboka bapaya. Voilà désespoir ti epai ya mokonzi ya mboka. Oh, batelela nani? Alobi onou yo na mpaka moko malamu bokende boloba ke toza na posa ya lisungi na bino, boluka okosisi kaka ye nde tomoni na ntango oyo akopesa eyano. Ah, bandeko mokuwa abima bakote oyo keba banzela boye, skelete moko abimaka wana, ye nde moto azolelisa bato po mokuwa yango yango nde liwa kaka be bakote wana. Totala boye onou balingi ba risque meme vie na bango, baza prêt, balobi oyo ekoya eya mpo na bana mboka malamu towa, mpo d'ailleurs toza bakonzi oyo esengeli to risque mpe vie na biso liboso, mpo tozosalela population oyo bazokufa. Ebongo biso moko tobomba kaka vie na biso ya biso nde tobatela. Batamboli bango wana bazokende. Okosisi ye nde balobi nganga nzambe akenda sango epai wapi, mpe tomoni bato batindaki bakomi azalaki wana na baincantation azobelela banzambe oyo ayebi. Ah, namoni. Mbote na yo okosisi. O bampaka ya mboka Iziane, bino boyei malamu. O mokonzi nayebi Iziako le grand nde atindi bino epa na ngai. Eh, eza boye atindi biso nganga. Ah bon? Asa peseli bango deja eyeli na bango. Apeseli bango nani atindi bango? I see. Namoni. I see. Nazomona. Skeleton. Eza squelette. Skeleton. Mokuwa. A skeleton has been destroyed. Mokuwa moko nde azoboma bato na mboka na bino. Hey, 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 eza bongo. Oh, Hey, tell your king. Bokende koloba na mokonzi. I will be with Ke him. ngai nakokende nakomona ye. Tomorrow. Avant tokoma midi ya lobi. Boyeba. Bokende kolobela ye noki. Eh boye merci, merci. Balobi toyaki pamba te okosisi amoni alobi tala mokuwa oyo ayebi te ke eza molimo molimo nde moto akambaka nzoto azela Ah, bandeko bayaka boye, bayaka na banguya, bayaka na maloba. Me ntango kaka makambo ebetaka mbano, skeleti ye wana. Nalobaki nini? Balobaka ebele, me na misala nzoka skeleti azalaka kaka na nguya. Bandeko, mokuwa ekomi ntina mboka bato. Ekatisi ba bibale, ekatisi frontière. Eke koluka okosisi. Alors que elikya mbala oyo prise ya suka na bampaka bayaki kote oyo. Bango nyonso balobi mwana na mwana benda na batela molimo na nzela komona mokuwa te. Skelete ayaka kaka koboma. Eh? Mbala moko bakutani. Tomoni ye. Bomoni nini? Eh, skelete ayi eh, eh, eh. Bomoni nani? Bino bobanga te. Po bazambe baza na bino. Ah, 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 ah. Ah, bolobaka kaka ye ye azobanga amoni skelete bongo yo ozoloba mosika bozwa nzela oyo bozwa nzela oyo eh, nzela yango yango kaka bamoni skelete te yo mpe nganga bango wana bakei Oh bazambe ya mabele oyo, bino bopekisi ngai nakende na palais royal nalobela bana mboka. Mpo na nini? Mpo na nini? Oh. Oh. They will come. Bakoya. How? Ndenge nini? Eh, azosola na banzambe keba. Azozwa ba revelation. Ayoki. Ah, mwana moke azalaki wana azongi na ye. Bango wana mbango bazozonga. Eh, hey! Hey, what are you still waiting for? Mais ozozela kaka nini ko? Eh, moto oyo. Eh, ezemo aza deja na palais royal. Ah bon? Panique eza mikolo oyo bazolekisa so ngonga te. Ah, balobi okotisi aye. Aye pa abandi. O bino banzambe ya bakoko, bolobela mosali na bino okosisi. Ezali molimo nde atambusaka nzoto. Boyebi mpe ngai nayebi. Boyebi suka wuta ebandeli. Soki ezalaki bongo te nde bolobelaki ngai. Pasi oyo ezali kobeta na mboka ekoki kaka kobatama na miso ya bato, kasi na oyo aza na liso ya molimo eloko ebatama ezalaka te, sekele ezali te. Bino boloba, bolobela mosali na bino aza koyoka. Boloba, mosali na bino yeyo aza koyoka. Bazambe, boloba, mosali na bino azoyoka. Eh, ti wapi ko abandi koloba mpe kalakala eh? Ti bato mpe bazokufa kufa, yo ozoloba kaka eh, banzambe yango basalaka te nganga. Mpo na nini ozokontinue kaka kotika biso na suspense boye ko eh? Oyebi makambo tomoni te awa, bato bayaki basali te, qu'est-ce qui se passe? Hey, mopaya azali awa, abima bino botika ya ekoma mwana boyei malamu. Bango nyonso bamoni mwana moke. Eh, palais royal eningani. Mokonzi, o bino bampaka, loba mwana. Mokonzi e, nandimi ke roi Yenko aza na solution mpo na bapasi nyonso oyo ezobeta biso na mboka. Ah, wana nko eh? Banzambe nde mutu bakolinga mpenza baya kozwa message ya mopaya boye. Tala, boyeba ke moto moko te aza rejete na kati ya makambo oyo. Moko te na kati na bino bato boza na mai na makila akozala rejete. Mais nganga, sikoyo qu'est-ce qui se passe? Boyebisa nga nanu. Oyo tolobi yoyoki te. Igwe, bazambe bayebi. Biso nyonso tokende kovisite ye. Abomination. Hein, okosisi. Est-ce que ça ne va pas la tête? Liboma ebandi yo to ndenge nini? Ndenge nini okolobela na biso? Biso tokende komona moto aza rejete oyo bazambe baboya. Oyebi bangambu igwe nde nalobi liboso awa, eza na moto te aza rejete epai ya bazambe. Moko te kati na bino bato ya bomoi aza rejete. Ntango ye alobi boye, bandeko seke fo bandimela ye. Libai, me oyo elingi oloba nini? Balobi nini keno tokende kolanda susu moto babwakisa? Nzoka banzamba mabele bapesaka etumbu na mama moko wani nko. Nayebi ke yo ozokamwa komona biso awa lelo. Ya solo, Ezemo alobi ete biso toya komona yo. Yango wana elakisi ke bazambe baza na posa biso toya komona yo, mpe tokoki koboya te mpo na mongongo ya bazambe. Bon, tokanisaki mpo na likambo yango mpe toyei koyeba ke biso tokata kogumbamela banzambe oyo basalaki tozwa bato mosusu bazala barejete. Me banzambe baponi yo mpo pesa biso eyano. Yango wana tolobi tozali awa. Tala, motema eza na mai na miso, mpe toyei mpo ete yo oya kolukela biso eyano, mpe ndima responsabilité nyonso oyo banzambe bapesi yo, mpo makama nyonso na mboka ekoma passé, esila. Pardon o wane nko, bino botindaka mibali sambo na kati ya zamba, mpe bango nyonso lelo bakufi. O nganga oyo asalaki ete maloba oyo ebima, ye mpe akufaki. C'est parce que ye aboyaki koyebisa bino makambo nyonso. Eza ke banzamba mabele balingaki lisusu te banguya oyo ebandaki kokondane bana mboka, bana mboka mosusu bazala rejete. Lokola bolingi kimia, mpo kimia ezonga na mboka, esengeli bana basi sambo oyo banzambe bakopona, bango nde esengeli bakende na zamba. Bango bakokende koluka mokuwa mbano. Ezala boye, ekomi boye, mibali te, ekomi tu sikoyo bana basi. Bazambe ya mabele oyo, ngai natosi bino, mpe bino bobimisi liloba ete sept jeune fille ya mboka oyo bakokende mobembo mpo baya na mokuwa babikisa mabele oyo. Botalisa ngai wapi bana basi oyo bakokende na mobembo oyo. Lakisa ngai. Oh, namoni. Ah, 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 ah. Udoka azali mwana mwasi ya mbuta Okoli, aza komona bana basi oyo bakokende mobembo. E aa, balobi mibali sambo bakufi, bayaki na mokuwa te. Eske bana basi sambo ndenge banzambe balobi? E yango nde yano tolanda. Namoni Amaka azali mwana ya mbuta Noanko. Banzambe bazopona wana kutu toboya te, po okosisi aza mopaya. Ndenge nini nayebi wango na bakombo? Seke banzambe bazosala. Kiru, mwana ya papa Inebeli. Ah, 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 ah. O oh, bazambe ya mabele oyo, botalisa ngai bamosusu nde banani? Na libumu oh. Adako aza mwana ya papa Ofo, mpe bato mosusu bazali bakokende na voyage oyo. Mokonzi, eza bongo. Ah, bana basi bakende kolonga. Oh, mboka ezozela lokola ekomi boye, bango batosa kaka mpo awa banzamba mabele balobi tembe te. E misusu bakolela sikoyo mpo nini ozotika nga boye ko ndeko eh? Oyebi baparent na biso bakufa, natikala na yo, okende soki okufi ma kolela te, bazambe ya bakoko na biso bakobatela biso eh? Ezali ete shwa esalami likolo na ngai, naboya mpo na nini kotika kolela eh? Tika nyonso ekobonga nango, kolela te, tout ira bien eh. Bandeko misusu bakokende, bazokanisa kaka kokende eza liwa. Ndeko na nsima bandi kolela, alobi eh, mibali kutu bakendaki bakufi, bino basi nde bakokende kolonga mbanu. O ayebi te ke Jeanne d'Arc, barevolution esalamaka, me mwana mwasi asala succès na kati ya revolution. Mokonzi atindi maloba, tomoni bagarde bakomi kolanda esika nyonso bana basi oyo bazali. Boya, boza na mission. Bana basi balobi eh, tika banzamba mabele bakobatela kaka, tokokende mpe tokozonga na biso. Zala makasi, ndima kaka. Yo na kati ya royaume oyo, ndima koza lokola une lionne. Eh, mosusu wapi ye? Eh, idioma, sikoyo nakosala nini? Baboti bakufa, ngai na yo kaka totikali awa. Okende lisusu na nsima natikala ngai moko, ngai mone tike. Tika ngai te, bazamba mabele balobi naza nani mpo na boya. E, da miso baokende na mai na miso, bayebi kaka nzela yango eza liwa, mpo bazalaki sambo, mibali bakenda bazonga te. Quelle histoire! Voilà, babengi bango, moto na moto abongama. Voilà, ekomi revêtement de puissance. Ezali molimo yango nde etambusaka nzoto. Bazambe na kati ya bonzambe na bango balobi basilisa pasi ya mboka oyo nyonso. Yango wana alingi, balingi bino bokende. Bino boza bana basi sambo oyo boponami mpo na kokende na mobembo, bokota na kati ya zamba, boyela biso moto ya, moki, ya mokuwa. Mokuwa wana ekobatela mboka. Ntango bokozwa yango nayebi te, ndenge bokozwa yango nayebi te, kasi eloko oyo nde ekokamba bino. Udoka, yaka liboso. Eh, oyo kapitene. Yo zwa eloko oyo, ekokamba yo esika nyonso boza na ngambo to likama, salela yango. Sikoyo bofukama bino nyonso. O bazambe ya mabele oyo, na nguya bino bolatisa ngai, napesi bango nguya mpo bango bakende basala mpe balonga. Bino bozoyamba nguya, recevez oyaka transfert ya nguya, take it. Ndenge ekóma na mangomba ebele, okosisi alobi moto alakisaka nzela, bazalaka nsima na ye. Sikoyo bino boyoka mongongo ya molimo. Moko abakami. Oyo nani? Mbanu. Urima abimi. Alobi, Nganga, boyei malamu mwana na ngai. Ndenge nabandaki kosala seremoni na ngai na kati ya molimo, nzoka nde ntango azosala makambo oyo, ezalaki na ba revelation amonaki. Oh, namonaki yo na kati na bango. Oza na volonté ya kokende na voyage oyo, kende. Me nganga, nakanisaki voyage oyo eza mpo na bana basi oyo bakoli. Oyo oza mwana moke. Yo kotuna bazambe motuna te na decision na bango. Bazambe bayebi. Bango bayebi suka wuta ebandeli. Bazambe baza ba, na ba sagesse. Bino sikoyo bokende. Bokende. Uh, bato batembe babandi tembe bandi kakawa bino pe urima mwana moke keba bato ya boye nde babikisaka makambo na suka balobi 7 plus 1 egale 8 banzambe kaka nde babatela Ee, bandeko, tobosana te, liboso ezalaki nzela oyo mibali bakendaki. A, bazongi te. Bango nyonso bakufi. Kaka na nzela wana balobi basi bakende. Elonga, mbala oyo tondimi. Boyela biso mokuwa. Voilà, balatisaki bango nguya, bapesi bango mpe eloko na maboko, ezala nde lokola boussole, elakisaka bango nzela. O oh, nzela efongwami, tolanda. Voilà, voilà voyage yango oyo. Voilà mobembo oyo nde bana mboka bazozela bazonga bapesa bango mpe eloko ekobikisa mboka. Mwana moke urima na nsima mobembo bango wana bakendaki butu mpe voilà molili ekoti. Voilà toujours à la conquête. Il y a un crâne mokuwa ya moto oyo esengeli bango baya na mungo na mboka. Ah, wana balobi totamboli mingi topema awa mpo na butu tokopema nsima tokokontinue mobembo soki koni ekomonana tosala yango koni eh, ko, topelisa koni esala moto bango wana balobi topema nanu awa tongo tongo voilà nzela efongwami mobembo yango oyo Tokende nzela oyo, tolanda nzela oyo te, tozokende nzela mabe. Kanga monoko na yo, yo mwana moke, ozolobala ba mikolo na yo. E babosani, nzoka nde baloba pilipili ya moke eswaka mpe makasi. Bakulutu baloba mwana moke abetaka mpe mbonda, bakolo mpe babinaka. À suivre prochainement. Lisolo ezokontinue, tozela bongo na kati ya 4e partie epai wapi masolo ekoyebana. Merci, à la prochaine.